Maman Nicole Yefa, Moi Pesanza, émission Kitoko. Sokende Wabe, Charles Okoto, Dieudonné Imambe, Alino Bobo, Naëla Gauthier. Bonsoir à tous, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Mon boss Marley Matumona. Bonsoir Marley, bonsoir Rouf, bonsoir Abbé Meimans. Bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir Papa Jeannot, bonsoir John Smith, bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir à tous, bonsoir à tous, bonsoir à tous, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Tina, bonsoir. Nabatonios Bazokota, bonsoir. Nabatonios Bangibalandanga na pokwa lelo, bonsoir. Bonsoir Nabinonios, Melchak Israël, Patrick na Maroc. Bonsoir, Nabatonios Bangibalandanga na pokwa lelo, bonsoir Chilo Jehova, bonsoir. Bonsoir, Mélissa Labelle, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Arthur Botouli, bonsoir. Bonsoir, Nabino Sobolandangai. Je crois que Bolandaki, vidéo moko na salaki hier. Vidéo na salaki yango hier parce que nazalaki na sengote pona makambo elekaki. Bonsoir Mamisa. Vidéo na salaki hier ezali parce que nazalaki nesengote par rapport ya bonsoir Marli Matumo na ma boss. Bonsoir pour l'information ngana Marli Matumo na zawa na boss na ngai tozo préparer quelque chose pour na kosala pour na communauté. Bonsoir patient Ilolo. Lobi na salaki vidéo wana parce que nazalaki na esengote na problème oyo nga Sylvette na se retrouva ki nango. Yango bomoninga na salaki vidéo na salaki lobby. Nazwaki temps ya ko expliquer vraiment bien qu'est-ce qui s'est passé. Yango bomoninga nazo bonsoir Lina Katako, bonsoir Zalatan Modric, bonsoir. Nalingi siko nazwa peut-être temps ya ko expliquer parce que batu mususu bazo tchelanga ba commentaire que non, oza lokuta, oza boye, il y a d'autres gens au bazo quoi insulter, même sous aussi bazo quoi encourager. Na on a ça qu'il fallait vraiment na expliquer parce que lobby na zo qui temps pendant ko pesa kaka avertissement na batu oyo bazo ka baton et routine de la batu ba vidéo sans que ba checker sans que ba lobby za qui juste kaka avertissement na pesa qui batu que non botika ko tinde la batu ba biloko oyo il y a n'importe quoi. Mais peut-être le soir na rezoa temps peut-être ya ko expliquer qu'est-ce qui s'est passé et ça ma ki ndenge nini pourquoi et comment kiti na point wana. Na vanda ki pa watu musuwa lobi nanga mende nini lobi ki ba benga ki na téléphone na ndaku me na portable na yote mbila azama ele koleka biso. Peut-être soka benga nga peut-être na téléphone nanga lobi nanga que non y a quelque chose na téléphone aboye ko tangela nga numéro nanga téléphone peut-être na ko pe ko buka sim card nanga. Peut-être na ko sala pe loro moko boye po ba reconnaître makamsuti o nga nazo sala. Bonsoir le vieux Douglas Lonjoka, bonsoir papa Elidor. Bonsoir source divine. Nalingi vraiment na expliqué les Cameroun eza bien. Ezala qui mercredi soir 17h il y a l'heure à Londres. Na fanda ki na ndaku. Na yoki téléphone nanga ndaku est sonné. Tangu téléphone na ndaku nanga est sonné, na zu téléphone nanga. Tant na zu téléphone nanga ndaku na yoki batuninga bonsoir ya Raoul. Batuninga est-ce que eza Miss Sylvette Mambo? Ngana lobi oui, eza Miss Sylvette Mambo. Et balobi nanga eza police mtezo benga yo. Ngana lobi eza police mtezo benga nga. Police ezo benga nga pona nini? Ngana balobi nanga que non, police ezo benga yo parce que eza na besoin et solo la na yo. Police eza na besoin solo la nga na likamunini onga na sali po police a solo la na ngai. Police a expliqué nga kene na ba détail te alobi toza na besoin oya na police station oyo ya Forest Gate bato ba fana na Londres ba yebi place na ba Forest Gate eza na east ya Londres. Alobi na nga il faut ya na police station ya east ya Londres parce que bonsoir Karine Ditou
balobi na nga que faut y na police parce que eza na image moko na téléphone na yo oyo yango biso police. J'espère que makam na oloba so bozongi so inazo kosa bozonga na vidéo na salaki hier bo comparer yango boy ba so na oloba lokuta to na oloba maramba solo. Balobi na nga que il faut y parce que eza na image moko na téléphone na yo image wana mbila za na besoin asalela yango investigation. Bonsoir Gisèle. Ngala lobi image ni naza nango na téléphone nanga mbila boy ko na ba détail alobi na ngai il faut oya lobby oya na 14h soki lobby oya na 14h te on ezaki mercredi na bibi na 17h ba benganga balobi soki oya na 14h te jeudi to oya okanga yo na ndako. Ngala lobi problème ezate na koya na mbila na lobi bongo tant na kati téléphone nanga na bengi Marli o nazo benga boss nanga MLW matumona aza témoin nanga ko témoigner na bengi Marli na bisi Marli na comprendre mbila bengi nga alobi nanga boye za na image moko quelque chose pareil to fandi ko réfléchir nga na Marli image nga uti wapi Marli alobi peut-être eza bana po na zo phone nanga ba mama ebelo ba makamsuste na connecta phone nanga téléphone nanga o yanga moko na connecta ngona phone ya mwana na ngai na salango bon na connectant à partir ya app kuna na connectant parce que ce qui est loko ekoti ya mabe na téléphone ya bana na ngai ekokota mbala moko epa na nga na salaki bongo pona contrôler ka bana na nga makamni basololaka biloko ni ba recevoir na ba téléphone na bango yango esala que na connecta phone na nga na phone na bana na nga donc eloko ni se kota na phone na mwana na nga elekaka mbala moko epa na nga parce que pona koluka ko protéger bana o nga na boti na sala bongo en tant que maman na lingna protéger parce que na ebike mokilebe makamko bebele moi dans ça m'a bête et goza la peine à bana msusu libanda bakoko ko ba détruire moi na yo parce que en tant que maman na connecta na synchroniser phone nanga na phone na moi nanga à partir ya app que non et là on se continue na phone na moi nanga ekota Marli alobi nanga peut-être ça yo te peut-être ça et là comment ekota na téléphone na bana yango wana peut-être yo au recevoir yango na téléphone na yo. Bonsoir sister Bibiche Lienje nabi OK prends mes actes ce que ça ekota na bana non lingana yeba mais Marli afsingai Marli asinga que non kolukate o longola biloko musupe soki olongo olingi olongola biloko mususu bako yeba tikaka téléphone na yo na position wana ngana labi prendre mes actes na otika na position wana mais siko ngana zaina rubanga tant que na yebi ke na sala eloko mabete na talaka ba vidéo pornographique te na sala ba bêtise te na partager biloko buzoba te parce que na za na communauté te pona ko partager buzoba. Naza la communauté nzamba pesanga mission bato ba yebinga nzamba pesanga mission et rosala ba biloko ba cancer na mekai ko sala moi na ba orphelin naza na tante na ba fond na nga na sala tout ba bêtise publiquement na naza l'exemplaire mais en cachette na sala ba bêtise non na vivre double vite naza hypocrite bato ba yebinga naza mutumo naza nga hypocrite naza nga clair nde naza nga clair libanda nde pe naza clair na kati na banga batute na respectera batu mais na banga ka nzambe bino batu omona ngai te mais nzambe mtamona nga donc na respectera nzambe na banga nzambe mais na respectera batu na yebisi Marli bina ko longolelo kote Marli abengi policier moko ya congolais oya salaka na Scotland Yard awa na Angleterre ayebisi que non ndenge zabwe na comprendre nini na comprendre à expliquer dossier et puis le message c'est que non abangate akende toyeba ndeni toyo kana ndenge okende ndeni ekosalama et après wana na kati na bengi avocat na ngai o alandela makamba charité na ngai awa na mboka o Angleterre na expliquer ka yango alobi na nga ko banga te ngai moyen wana Marli aza témoin aye makamna na zoloba avocat na bengi avocat na nga o azolandela makamba charité na nga awa na mboka Londres na bengi alobi na ngai mama na minute oyo naza na lokolo pasi nazobela lokolo nanga ezosala nga pasi moyen na ya ko assister yo na police station ezalate mais na ko pesa yo avocat mususu avocat wana nde muto akoya ko assister yo esika ozokende na la police wana ezalaki mercredi soir ngana lobi prendre mes actes le lendemain nango na tongo na la muki pe bien de bana nango bakenda classe na salle ona ko sala na bandi ko s'apprêter le papa o alandelaka fondation nanga awa na Londres a benga lobi nanga que non zwa numéro ya avocat nanga comme na e
Mark French. Bato on a peut-être dans un kosa. Pour il y a d'autres gens qui parlent de bêtises, parlent que non, Luka buzz, non Luka buzz dans le camp ya police, dans un comprendre tel comme la police dans le camp buzz. Motango soliste, moto a besoin, motango soliste, a besoin nango avocat nanga comme on a Mark French. Nako bimisela bino carte na ebité botala carte wana ya avocat nanga ndenge to kenene na police lobby. Marli aza témoin. Na longwe na ndako na komi na la police. Na kota na la police ya Forest Gate na koti na komaki 13h50 quelque na komaki. Et après nani police a quitté ki avocat nanga mi komela kité. Tant na koti na fallait na sala interview na police na c'est bon que non il faut bozela avocat nanga il faut aya ce qui avocat nanga aye et bongo to solo lango. Et après na zeli avocat nanga yaki. Tant avocat nanga ye bazwi ngai bake na ngai ba avocat na ngai tango aye tango avocat na nga aye ba avocat na nga tango aye il fallait to mata na likolo place na zaki ko sala interview po tango police wana ebisinga tango police wana moninga alobi na nga oh na kanisa ke oyate na kanisa ke okima nga na yebisi police na okima po na nini parce que na mutu na sala biloko wana te na ye makambo bino bo lobate nga na bangaki te parce que nga eloko ebangisa parce que nazaki na vidéo moko ya mwana moko abela cancer na mboka oyo na kanisa ki peut-être yango nazaki na vidéo moko ya mwana moko abela cancer na mboka oyo bazali kolobela comment ko supporter mwana wana siko tellement eloko wana esala nga souci na zoga vidéo ya mwana wana na tchaka ngo na page na nga Facebook na biki mwana naza na besoin na mona ye na hôpital ba anglais na tindela même hôpital département oya bato ba pesa ki balingaki ba senga aide ya mwana na tindela bango email pona yebisa que non naza na besoin na visiter mwana oyo na banga ki na kanisi peut-être image ya mwana lokwa za na cancer naza na droit ya ko peut-être ya ko partager ngote na Facebook nanga na kanisi ki za peut-être image wana tant na komi bazwinga policier kiti na se azwinga na avocat toke na salle ya interview. Bonsoir maman Béatrice na CV na ndenge okoti avocat zunga policier azubi toki na salle interview to koti to fandi fallait ba pesa nga na no temps na solana avocat na ngai na ebisi avocat na nga a posé nga quelques questions atuninga est-ce que makambazo loba est-ce que yebi quelque chose nga na ebisi avocat na ngai na so reconnaître elo morote que comme image moko ya kozana image ya mabe na dans ba image o bang ba loba te na téléphone na nga na banga ki peut-être que peut-être moi na kanga ba photo bana ba image ya bana ba photo na Congo peut-être pe ko causer nga pe ba problème que na sese ba orphelin ba image na nga na banga na kasa ki yango na tuni avocat na nga biwana eza nango problème te za ba image eza makanga ya musalo salaki c'est pas un problème mila ye ache ba papier wana makam nazo loba nazo yipsa nazo avertir mutu nyonso oya kotaki na page ya Facebook na ngai oya lobi que non olobi lokuta ozokosa mutu wana nyonso na ko screenshot makamba komi pona ozonga na la police lundi na ozonga na police na compte na nga moko po comme biso bata communauté toza un peu tolingi ko tolingi buzobe kola siko fe comme na temps moko photo comme ko arrêter ce ko buzoba to ko arrêter buzoba mutu moko taza na droit ko trapo mbila lobi yango mutu aza na droit ko lobelora mutu te sans ko yebi lika mutu aza na droit te donc mutu nyonso côté na page na nga Facebook achaki commentaire que kosi lokuta na ko screenshot ye na omema na la police et puis na esa police au moins makam tozolo batu musu baza ba innocent mais il y a d'autres personnes au besoin encourager des bêtises quand nous on dit la vérité ya zoya contredire makam yozolo ba comme ça to bino musu bo ndeke sukaka na la police pour comprendre mami soki tozo tika bongo exactement comme si tozo encourager encore le mal photo moko na moko temps moi est-ce que au moins ni mutu musu zo comprendre parce que esa expérience on a vivre faut bango ba kende go vivre ango pour ceux qui a vivre ango ye parle ba non bo sala bongo te bo stopper ngana vivre ki ango yango wana na luka na stopper ango mais ba tumso la bi kende na luka buzz na zokosa bla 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 muto na solo ba ki na Facebook na ngai asa na image na ye okende na police ye ba kende go loba kuna ke non ngape na ye ba kite mais ye ba luka ndenge na go expliquer police parce que tant au commune na za sona besoin ma bêtise parce que ngana zo ki risque na risquer ngai na risqué bana na nga bozo boko imagine que na risqué nga moko na risqué bana na ngai mais na yasko na Facebook pona luka buzz na komo nini ya la police avocat mati tokoti na nini ba bimiseli nga ba papier
batuninga na ozana besoin na tanga mutu oyo atsalaki yango te eza na fille moko na fille moko azana otanga kongo te fille yango azala na East Londres fille wana nde azalaka na image nazo répéter bien image ezalaki ya mwana moko Mkampiana bonsoir image moko ya mwana moko azalaki entre nga na mona image wana te mwana wana azalaka na âge ya entre 3 ans et 4 ans 3 ans et 4 ans papa moko amundele mutu azalaki koviole mwana wana papa mwana wana azalaki mundele papa pe ya mundele nde azalaki koviole mwana wana sikoyo azalaki koviole mwana wana sikoyo biso na communauté po bato mosusu base défendre balobi ke non ndenge mbila explike nga bato mosusu balobi ke non ye apartageaki yango mpona alingaki alakisa biso ke non to trust bato mosusu te ke na bandako na biso ma epa mbila image ya bongo oza na droit kopartage yango te mpo balobi ke non soki opartage image ya bongo eza comme si ozo encourage makambo ya mabe wana econtinue kosalama mais biso na communauté soki omoni image ya bongo olakisi botala nanu omoni te tato makambo asali bokeba na bato na bandako na bino blablabla or ke eza bongo te pa mundele ntango deja ozwi image ya bongo ou bien okende yango na police ndenge policier explique nga soki ozwi image ya bongo ou bien omemi yango na la police ou bien okomeli mutu message que non kotindelaka nga susu ba message ya boye te nyonso tokomaka na Facebook nyonso tokomaka na WhatsApp eza na maboka ya mbila eza na mundele aza na nyonso eza na nyonso na mundele aza na ba détail na biso nyonso so tokokanisaki bakamosusu que non on fait des bêtises sur Facebook on fait des bêtises sur WhatsApp mais tozoyeba te ke nyonso tozosalaka mundele azo enregistre ngo parce que mundele abimiselenga mbila abimiselenga liste ya makambo nyonso oyo esalamaki sikoyo balobi na ngai babimisaki liste bazotanga nga parce que ezali na bakombo ebele parce que fille wana nde mutu abandaki yango donc bazwi liste bato nyonso ya panzelaki babétise wana bazwi liste na bango nyonso liste bato nyonso apanzela babétise wana moko na moko akendeki kosamba epa police bazwi baye abandi oluka nga na liste bozo imagine ke mbila azoluka nga na liste kombo ya Sylvette eza aluki amoni nga na se ayeli nga abi na nga oyo te nga nalobi nga komo na nga Sylvette Mambo alobi na ngai na epuis na sine na nga na tia na WhatsApp na nga ya SM bato bayebi na tiaka mingi na ligne na nga WhatsApp ke nakomaka na abrejaka mingi SM donc Sylvette Mambo na abregeant SM na moni nde bakomi SM na lettre na papier ya mbila alobi na ngai image oyo ekotaka na telefone na yo le 21 octobre 2016. La fille avait envoyé vidéo wana phone nanga le 21 octobre 2000. Tozo na 2018 hein. Mais mbila bimi selinga que vidéo wana ekotaka na phone nanga na 2016 le 21 octobre. Est-ce que ceux qui battent la vidéo le 20 en tout cas beaucoup excusez nga ceux qui vraiment bon moteur malam boza sincère boye bisanga ceux qui battent la vidéo mo na 21 octobre 2016 est-ce que vous reconnaître que na battent la vidéo batumusu peut-être bazana bango que battent na 20 ti le loyer bon mais nga peut-être na yeba ina ngati alobi na nga battent la vidéo le 21 octobre mbila la kinga binanga battent la vidéo le 21 octobre 2016 ezalaki na phone na yo ngana lobi ngai na mona video wana te na tala ngo pete na fongola ngo pete na partage ngo pete mbila lobi na ngai o mona ngo osoki ata yo tala ki ngo te mais video wana ekotaki na kati ya telefone na yo link wana ekota na telefone na yo lokola link wana ekotaki na telefone boyo kanga bien lokola link wana ekotaki na telefone na yo yo Sylvette lokola okomaki te tango mutana tineko link ato tanga kite il fallait komela mutwana ke non kotindela ka nga susu ba video te mbila ebisinga préciser nga bien alobi na ngai soki batindeli yo eloko ezo concerner nango yo te ezo tala yo te oza na droit ofungola ngo ta parce que zelo na ote o tala ngo poane ezo concerner te o tala ngo ponani ndenge mbila yebisinga ke eloko ezo concerner te eloko ezo tala ezo concerner te tali yo te oza na droit ofungola ngo ta parce que za business na yo te mais biso na communauté koma eloko nyonso ka omoni olingo partager eloko nyonso omoni olingo fungola alobi na nga ekotaki le 21 octobre
j'espère que maintenant le bar na loba qu'on peut na vidéo na pas na batba ka sena za besoin na sa buzz na attend ça buzz te pour na bêtise abi na loko on est côté na fond na yo le 21 octobre 2016 ngabi 2016 mais ce que tu as 2012 na zo yeba ku tout que na zo vidéo mo ka bongo na mona ngo pété na tala ngo pété alobi na nga que non et kotaki siko avocat nga tuni alobi oh mais siko soki vidéo koti na téléphone na mutu yo yebi na ote o cliquer na o kaka est-ce que ça faute ya ye poto faute n'était parce que soki koti batine o koko cliquer pet o cliquer après o yeba na ote alobi non mbila wana aboya kiango alobi oza na droit te et loko ezo concerné yo te oza na droit ya kotala ngo te ndebi so ba ozara que non ba fingi mutu basali baka mutu bali yepo ziongo bando tala afinga ke wepo na nini bla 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 yepo tindi omonete ba fingi kingandi ebele to kosamba mulongo ezali to tika makambo wana zoloba makampe na opesa pe conseil par rapport nembila esinga binanga e vidéo e loko etali yote ezo concerné yote oza na droit ya ofongola ngote po etali yote za makambo te za business na yote bafa atuninga abinanga omonaka image na ngabite na monaka image wana te oyebi mutu oyo na boy kotanga koma mutu atina bi oyebi mutu atindela atangi nga komo na yena komo na mboka ngana lobi koma mboko na yebi ke na mboka oyo na communauté na biso kombo oyo batebe baza na komo na bo kotanga kombo na communauté na biso ba fille ebele baza na kombo ezaki mwana mwasi mutu atindela ngango na communauté na biso ba fille ebele baza na kombo oyo mais kombo mboka nazoyeba ngo te atuninga bona nanga bien ba question bila tunenga atuninga yo na fille wana bokutanaka na ye wapi ngana yebisi que non na kutana na fille wana na barbecue ezaka na barbecue moko to kuwana déjà basi ba finité bazo enregistrer wana déjà interview bandi bazo enregistrer mamna loba abina nga kutana na fille wana wapi ngana lobi na kutana na fille wana na barbecue allez skombila bonga mais bien donc bino bokenda ka barbecue pona ko sala makama ki pédophile na barbecue nazongi sipa po avocat nga loba nga soko moni question moko et comment bunga neti mwanzela moi comment rumba comment ko exagérer na question na bango il faut répondre no comments nenga avocat pesa nga advice maman nga papa nga bo comprendre nga na yebe lorote na répondre no comment te na boye na répondre no comment il faut na se défendre pona na munoko nga na sala lorote na zio lora mute na sala ki mabete na boye na ko ba no comment na yebisi avocat na yebisi mutu wana abi nga donc abi place bokene barbecue na bana miki bazaki nga bien sûr bana miki bazala ki bien donc bino bo sala likita na barbecue na ya ba pédophile po bo bebisa bana ngana lobi makambo lobi eza soloté na boye ki on a yebisi mbila na keno makambo lobi eza soloté na kenaki barbecue tant que barbecue normal to kenaki ko sala makambo ki pédophile te na yebi makambo oyo zo lobate na za pédophile te na sala abuzo bate na sala ba bêtise te. Deuxième question mbila tuninga lobi nanga image ne bazako violer mwana wana est-ce que bazako violer mwana wana na kata ndaku na yo wana avocat mbila otunanga viol wana tango esalama basalaki donc tango mutu amundela na tango zo violer mwana wana asalaki wana ndaku na yo ngabi bana ndenge nini abana ko sala viol na ndaku nanga abando sala viol na ndaku nanga pona nini parce que ngana yebiete makambo eza na kati na monaki yango te na lukaki na se défendre répondre na makambo eza na kati na monaki yango te na talaki yango te na yebi yango pete donc siko yebana ndeni ya ko sala parce que ngana za mutabuzo bate na za pédophile te na okeno ko na okende ko permettre biloko bongo et sala mananda ko nanga pourquoi atuninga na communauté na bino ba genre biloko nino bino mo partageaka côté wana na quoi ko let's pe communauté na nga down te abinanga na communauté na bino biloko nini ba genre biloko nini nga na yebise ngai neti ngai ba genre biloko na partageaka eza ba mateya pasteur atei eza biloko nga na partageaka ndenga na yebise ke mbila alobi na ngai te na otanga te mama na otanga te alobi ok na comprendre alobi na ngai ok na comprendre alobi na ngai ko sala abina ngana communauté na bino ezana ba biloko nini ba genre biloko nini oyo o partageaka ngana alobi ngana partageaka makamwa nzambe a part makamwa nzambe na partageaka susu eloko moko te atuni ngai fille oyo atindelaki yo message wana aza ndenge nini soki okoki ko describe ye koyebisa biso na comprendre ma Béatrice abi est-ce que koko yebisa biso aza ndenge nini fille atindela biso nga tellement na yebi te na me ko expliquer nga bi o nga na yebi
azaboye ok mbila atuninga est-ce que pour le moment ozo sala ngana lobi pour le moment ozo sala te alobi na ngai tokozwa téléphone na yo alobi na nga o répondre biso lobi que non oyebi logo te toyoki interview na yo oyebi logo te mais ndenge to aussi sa interview awa opesa biso téléphone na yo téléphone na yo tokopesa ngo ba expert comme ça bango bako checker bako yeba makamuni elekana na kati ya téléphone na yo soki eza na babiloko ya mabeto mo na téléphone na yo okozonga na mbila pour la deuxième fois tango ozonga mbila pour la deuxième fois so ozongi pour na mbila pour la deuxième fois tokosala que tokotinda yo na code nde baba na code donc na parquet comme ça qui nous samba comme ça à partir wana ba okatela yo kuna ayebisinga que mutu oyo abandaki déjà kotindela bino makambo wana basi akene déjà code ba fandi guilty ok ngala bina yebi problème te ayebisi avocat nga to sisi na interview boki ba question tuninga soki ba bêtise wana esala mangi na ndako donc comme to accepter ba biloko wana ko partager biloko peut-être biso mto yebi source makambo wana to yebi ndenge esala maki nga alobi avocat nga interview sili na kitana se na ke nozela na se bazwa temps ya ko tala téléphone nga alobi batu mususu bazwi bango téléphone ebetaka 2 mois batu mususu bakenango esalaka 6 mois po ba checker ba koyeba biloko nyonso o ekota na téléphone na yo nga na yebisi bango ndenge kaka na lobi awa na interview na bino na yebisi bino ke na yebi eloko te na tikali pe koyeba eloko te bokotala pe téléphone na ngai bokomona pe eloko mo te abi nanga problème eza te toke na se yo ofanda na se ozela biso tokomata likolo po bakecheke téléphone na yo nga bi problème eza te nafandaki quelque temps na police nakendaki police nakomi police ba 13h ti ki interview ba 17h alobi na nga ke non problème eza te abengi ngai mbila wana alobi na ngai alobi na nga boye j'espère que makambo naloba elobi na yebi pe te so batienga l'écoute mais problème eza te nga l'essentiel na nga na opesa message ba comprendre que non na opesa message ndenge baloba na nga na pesa message que non na aider communauté na nga pona ba biloko mususu que non to sala ngo te mbila wana alobi na nga que okitana c'est comme ça tokozwa téléphone na yo tokende kosala nango tosala investigation na kati ya téléphone na yo nga na bi problème eza te nazomba natala ba bêtise te eloko mo te alobi na nga boye na répéter ba mnaloba parce que comme ça on va net na okosa alobi na ngai depuis 2016 tozaki na dossier na yo na obeta na lingala na ba momusu na ndoloba merci pour na wedenga na ndoloba on kana lingala ba momusu alobi na nga depuis 2016 tozaki na dossier na yo batu nyonso oyo tozalaki na bango basi bakangi bango yo tozomona na système ke ofutaki bafacture osalaki nyonso mais so toye na ndako na yo tozokutaka o te tozomona o te mais na système tozomona kofanda wana osala mamu nyonso wana mais so toye na ndako na yo tozokuta o te parce que bavani ya police bayaki wana bayaki bacosto bapolice bambila sorry bambila costo bayaki koluka yo nga nayebisi bango naza na histoire ya cancer na mboka o nayebisi bango ke non naza na histoire ya cancer naza na histoire ya cancer na mboka abi nanga esali bien nde tokangaki yo te parce que peut-être nde tonge tokangeli na brutalité parce que eza histoire ya moni bato mwana na komo lo basu komo nango te eza vidéo wana eza ba mikolo ba bebisaka bana mikie donc oza neti muta drogue oza neti donc oza déjà criminel donc toyanga te okangeli na ba genre ba criminel parce que oza mutu otalaka makambo mabe et puis ba remarquer que na communauté na biso vidéo wana ya makambo mabe oyo mukolo azobebisa mwana mukie ezo circuler lokola nguba tokabola ngo lokola comédie ke mukolo azobebisa mwana mukie biso tozoyoka esengo ya kokabola ngo na communauté na biso tozoyoka esengo ya kokabola ngo yango bazokanga biso parce que bamoni comme si ndenge mbila na expliquer ngabi bamoni comme si toza clique ya bato oyo babebisaka bana mikie na communauté na biso eza clique na biso tosala yango mwana bakomi kokangela ngo bamoni ke non eza clique ya bacongolais oyo babebisaka bana po bamoni yango eza bakoki koexplike yango te comment bamikolo lokola bamama lokola bapapa lokola biso bapapa lokola bato ebele baolandanga bama lokola biso tozomaka tozomona ke bazobebisa mutu
bazo bebisa mwana mukie me biso tozotala ngo tofongoli ale totindi beya zwa kuna Magali yo betala kuna ndenge bazo sala na mbila amonyango anormal ke non ba mikolo lokola biso ba mama mibimba ba tata mibimba tozo kabolelo kona lokola nguba or que ze loko moko soko monyango ou bien okelango pa mbila ou bien okomeli mutu wana ke non kotindela nga biloko boyete mbala moko longole loko wana na phone na yo ndenge mbila lobi nanga basala bongo ou bien olobi ke na mutu wana kotindela nga loko wana sute et puis makambo komi so komi wana lingala so komi wana français so komi wana ki allemand so komi wana ki Congo interprète ko ya ako interpréter ke akomaki ke kotindela nga biloko boyete bako interpréter ngo soki et pas mbila ndenge mbila expliquer nga soki olobi na mutu ke non kotindela nga ba vidéo ya boyete oyo mukola zo bebisa mona muke mundela moni a considéré comme si oza mutu moko mutu ezo sala oza droit olingi mabe to lingi stopper mabe mais soki yo zui vidéo wana ato tala ki yango te mais soki kaka ozui yango ofandi son na téléphone na yo yeba ke oza na problème na mbila soki ka ozwa ki yango molobi eloko te olobi eloko te ke non kotindela nga ba vidéo ya boyete oyeba te oza ngai na tala ki yango te na fongola ki yango pe te mais lokola kaka ekotaki na téléphone na ngai efandaki na téléphone na ngai yango problème na ngai yango wana bilili ba bilili donc so lokola nazaki na bilili wana na téléphone na nga yango wana bomoni esali bongo yango esali que non nazwi problème na mbila fallait pas nazala na bilili wana na téléphone na nga naza na droit te neti oza ba papa ba mama soko ozala na babilili ya bongo na téléphone na yo. En tout cas, lelo pena bo fana na bandako bo talaka bo chekaka pena banini na bino kena bozo yeba bozo tala bozo cheke po mutu nyonso za na liste zo ke loko wana mbila olandela mutu nyonso ba okanga batu o ba partager yango mutu a partager o nyonso yo landa ngai bika partager ki bilili ya mukola zo bebisa mwana ba okanga mais ce que ozwa kengo o partager kengo te o koma quelque chose ou bien ba ozwa yo OK ko se défendre que non ngana mona kengo mais na tala kengo te na fongola kengo te na yebelo te tant ba poser ba question o yebi ndenge ko se défendre wana oza na problème te parce que ngana yeba kinga lo parce que na mona ngote na fongola ngote na tala ngote yangwana omoni que non mbila yebisinga et puis tant bazui téléphone nanga ba na téléphone nanga ba kutie le retour ata loka ba kutaki vidéo na te mais ba kutie le retour bilora ba onde ndenge batumsu wazo mone papa la tivest mais ba bilora bolumbu etondi na téléphone na ye mama mais bilora ka ya bolumbu tozanga mamosa en tout cas bo excuser nga koto tozanga mamosa tozana babana na bandaku pekisa papa coltan pekisa pe effacer yango ozomona pekisa pe effacer yango mais biso to pekisa te ozui ote grâce kimia yo besoin vidéo tala oh mama nani kuna yo besoin vidéo tala donc nyonso bino sonezo ata bo baza na Londres ata oza na Belgique po mbila na lobi vidéo ne tamboli libanda na kati donc etamboli libanda na kati. Alors, communauté na bino to comprendre te comment communauté na bino nenge vidéo ne tamboli. Bazo sala mwana mabe, bazo bebisa mwana, mais communauté et CP na bilo rabongo et que ne kabola bilo rabongo et pourtant communauté fallait to zala wana to stopper yango to lo ba que non to ko accepter te que non ataza mwana poso mboka na biso te. Ataza mwana ya poso mususu fallait pas to zwango to bando partager ngo fallait pas to zwango to bandako to banda ko talango to ko talango te to za na droit et ko tala biloko abongo te. Donc problème nga na zwaki eza yangwana na zwaki yango na fongola yango te na tala yango te mais kaka ndenge loko le côté na téléphone nga yangonde elukela kinga makambo na mbila siko bozo imaginer que côté na 2000 na 2016 nga na keko sala interview na 2018 l'hôpital on a sali na salaki vidéo wana nazi ba pele belé ba fille mususu ya une fille a benga binanga mama ngapi bakanga kinga ba yelenga na ndaku ba poser bana nanga ba question bana nanga baza bana mikie mais ba question ba posa ki bango na kukaki yango tabina lalite bato ebele bakangi bango batemina otanga ba mboka te na mboka moko libanda londo bakangi 4 filles ba pesi bango prison 2 mois na mboka msusu bakangi mama wana ya zwaki yango pena zane mama na bana na yeme ya mona yango donc ndenge eza beza comédie tika na panza
maman na minute ba botoli bana na ye azana boloko. Il y a une sœur encourageant qui n'a besoin autant de voyer battre. Il y a une sœur ayebi na l'autre côté. Hier à mon aki a expliqué nga la bille qui n'a place na téléma qui na tala qui vidéo. Na fongola ki ngote na yeba ki to sani mais na linga kana yeba ta na fongola na moni makambo bosoto na kana ki vidéo. Mais mbila landie na ndaku. Mbila tonga landie na ndaku ayebi si ke au téléma qui telle place. Bozo imaginer que à téléma qui peut-être na coin na coin place à telle la qui vidéo mbila capta qui place à telle la qui vidéo ayebi se que non ozala qui telle place au telle la qui vidéo na boye mais ba yekukangele na ndako ba yebi se que non au tala qui vidéo na coin moko boye na coin au telle ma qui ba décrire place ba yebi se que au telle ma qui na coin boye au fond la qui vidéo na place wana mais ba yeko récupérer na ndako na butu na minute to lo boye ya na biso musala na ye ba suspendre ye a sala te ba suspendre depuis janvier lo ko ne salamaki ba suspendre na musala tilelo azana ndak ba botola téléphone ba continue ko sala investigation tilelo nurse moko ye atalela na kati hôpital na kati ki nurse na wana tali avant les autres ba ona lo ba histoire ba tumwindo aza nurse aza mutu na poso na biso aza ko talela ngona hôpital place atalela na hôpital wana na minute ndo to lo ba aza nurse mais ba longole musala abeti 10 ans na ki nurse na ye mais ba longole musala donc ndenge za boye misala ezolonga so bakanga na vidéo wana otalaki yango olonga musala il faut senga ngolu so oza mutu otala yango te opartage yango te wana eza problème te mais so otalaki yango opartage yango yeba ke olonga musala ba olonga musala parce que ba cotisation na liste ya ba mikolo oyo ba bebisaka bana okoti na liste wana ato sala yango te mais ka ndelo ko soki vidéo wana otalaki yango partage yango na mboka o ba tie croix tokola ko ba papa tokola ba mama likamni na babilo ka bongo totala tozana bana mikina banda tozana bana ti donc na lo ba ya wa benga ya wa sole na ngango po batebele ba benga ba encourager nga balobi biso tozi courage obima na media te tozi ko ngai na na media lobi parce que j'étais pas nazaki d'accord te parce que fondation na ngai e ko kanga ma jeudi wana jeudi wana ba ko kanga fondation na parce que na koti na liste mabe bakanga na komi na croix na mboko bakanga be fondation parce que ba mona que non o sala est-ce que ba permettre que na ke na banda ce qui mutozo bela peut-être cancer na ok talendeni parce que na komi danger même na bana na nga mo na komi danger Chebwe Alexis oloba nyopo oloba mingi yo zela loko na oloba mingi na okanga screenshot na relaxo pambila parce que boza binonde batu bolingi intégration te na Congo bolingi yo nene skonde toza mutu wana obebisaka bana yo Chebwe wana oza mutu yo obebisaka bana yo na moni koza mutu Chebwe Alexis oza mutu obebisaka bana oza parmi batu obebisaka bana poso zaki parmi batu obebisaka bana te ngoti na nga commentaire ote en plus na invité na page na nga te na report yo pambila mutu nyonso ya na page o akoma bêtise amona okele pambila parce que na screenshot marmé son sala bon congolais aza toza maele te boyebi te peut-être stop na osala vidéo yo na peut-être mbila komi ko utiliser ngai pona yaka na capteur banani baza d'accord na makamna oloba to na oloba te toza maele mukuse po anini Chebwe Alexis na moni komo na capteur pambila komi tungisa mate na osungao na osungo makasi na osungao ozomona eta eza yete mais ba yeba ye ozomona ye aza parmi bato bebisaka bana pour ça que mutu bebisaka bana te anga komaka makomi na Facebook na nga te balobi que non totika biloko wana totika kopartage te kokabola te kofongola pe te totika na communauté sikoyo na mulongo nyonso baolongola bato misala video wana ezolongolisa bato musala balongola musala oza supe me na bana te ponde na zaboye na yebisa bino vérité ke balobi na nga malgré bakuti nga na talaki te mais balobi na nga que non babengaki ekola bana na nga babengi ekola bana na ngai po ba expliquer bango situation est-ce que bondima ke nazo risque bongo na Facebook na loba marambu ya eza pena ya lokuta babengi ekola bana na ngai balobi ba benga council na ngai il faut na sala interview na social malgré na talaki yango te malgré na sololaki na police mais il faut kaka social ya photo sala interview ba tout na bana nga ba question comment na vivaka bozomona niveau eloko wana bozomona gravité eloko wana ale batu musuba na ba koma ba bêtise na Facebook nanga
nazala muta mutu soko elinga mutu na olakisa mpe na muta mutu mpo nalinga babétise te nabimi te na loyenge na besoin osala bese te naoloba makambo eza solo mpo nasunga ndeko moko oyo peut-être aza na bana na ndako mpo bamama ebele babobotoli bango bana ezala esengo te ngai naleki na place ya pasi natika bandeko na ngai basi na baplace ya pasi eza bien te eza motema mabe eza motu mosusu peut-être bantu mosusu babenga esengeno bazwi courage oleka na média te mais ngai quand même namoni ke na mais pourquoi ngai naleki na subir eloko wana pourquoi natika peut-être Elisha Aigle amona makambo na ngai namoni mpo eza pasi peut-être soki bakangaki ngai na efrakata wana bana na ngai bakei motu mosusu mpe ayeba na ete ake afongoli atali ye mpe bakangi ye naza na motema mabe te na communauté na nga telema naza na motema mabe te ok Marle nayoki yo telema naza na motema mabe te na communauté na nga yango bomoni nazongi mpo na expliquer communauté na nga na ede bandeko na nga eza bien te tofali bo tozalaka bien toyaki apo toluka toyaki ate mpo babotolaka biso bana neti eloko wana toyaki ate mpo tobotola biso bana toyaki apo toluka mpo tozonga tokesenga bafamille mais siko so biloko bongo ekomi eboti oye peut-être ovandi ya peut-être kakata bazwi mosala na balongoli yo na mosala omoni teke eza bien te kendeko mwasi neti yeya abengenga na minute azosala te yeya mwasi azosala te abengenga ye mutu abenga encourage nga bino nga leki na nga please zonga na média osala susu vidéo mususu parce que to ko encourager pour na mamozo sala ye moi c'est na balongole musala a osala susu te na minute ozomona siko biso to sepela to sala to continuer to lo barelo te po baninga mususu balongola ba misala yango bango peut-être biso communauté so ngapi na lobby mama soeur na Olanda bango te na continuer toujours ko loba po il faut eloko po lokola batunis ba kokko bimate ngana ndimi na ngana bima na ngana loba nga na bimi na ngana ndima na loba na ngai nazo créer plateforme na la plateforme na rosala plateforme na plan moko to planifier to la plateforme comme ça bon mona que non et lo ni to bongisi po bat o ba makambo wana ba hier na communauté ba lobela biso comment ça se passe parce que comme si to yeba ba loi te tozoyeba ba loi te tozoyeba na so to mona nga soki mutu asalaki mutu mabe même photo a mutu toza na droit que peut-être na pese exemple peut-être sœur na biso Yvonne Muntu asalaki na eloko asali peut-être mutu moko afingi yo posi photo na ye oke nango partager ngo ozana efrakata oko sala eloko wana te toza na droit te longa mutu toza na droit partager ngo te sans permission na ye na bimi na communauté parce que naza na souci ya communauté nanga oye komelaki nga jeudi na lingi te komela peut-être sœur nanga bibiche na yon na lingi na avertir sœur bibiche que so moni batindi lo vidéo mabe ko pongola kate ko partage kate zoka mama ko delete ou bien komi que non ko tindela nga biloko boyete soko komi bango mbila ko mona ngo munoko langue toute langue ko meli ngo mbila zo mona donc makamno sinde to zo nande na osala live boy na ba commentaire so to kebete nyo so leka kuna toza na droite toza ba mso bete batu babundi biso tozui to batu babundi batu zo bunda biso zo partager donc ils allaient te encourager violence. Tant que tu bunda wana yo zo partager biloko ya ko bunda o encourager violence eza mabe ko encourager ba biloko na mbila alingi ngote yango moni bazo récupérer moko ba récupérer soki na lobi kaka keza na communauté na kosi ndenge na information na zui ba lobi ba nigérien pe ba nzambe bato nini bato mboka na nini na bango drapeau na bango ezalaka vert et blanc bango pe babi na communauté na bango epanzana eloko na nguba balobi bakangi bato na hôpital na place nyonso bo basalaka muto nyonso o asalaka muto nyonso asalaka muto nyonso asalaka na mboko oyo so bakangi yo na video wana baolongolo musala baolongola musala puis balongolo esilo koti na liste ya bamikolo babebisaka bana donc eza bongo etikali bongo so bakangi yo na video wana olonga musala et puis batie na liste olonga musala mutu so ozona musala na mboko azate so ozaka pepe na bana bozo imaginer ke bayebisinga ke bakobenga omoni quartier na fandaka bakobenga bango bayebisa bango ke non ba avertir bango kaka bakanga na ngote ba moi na nga ngote mais ba avertir bango kaka ke non peut-être ba koma olandela ngai pene ya bana ba bandeni na vivaka na bana makosa boko imaginer ke nazo risque wana po na video nga na yebite na fongola kite mutu na makolote mais so sela yo kota na ndako na nga siko akoma poser bana nga ba question na likamna yebele ote
na tala ki te na mona ki te kaka po loko écoute soki bazo capter vidéo ke place au téléma ki au tala place dans bango bazo capter ngo place yo tala ki mbila zo mona ngo so na kosi yaya wa benga ki ngai po expliquer nga makamwana azolanda ngai makam na oloba na okosa tena mama solo alobi ye place atala ki onde ba yego yebisi na ndako ke no otala ki ona coin place au téléma ki na coin ba décrire place atala ki place atala ki ba décrire place atala ki vidéo oya mukola zo bebisa mwana ba décrire place donc mbila capter ki déjà place wana donc to comment vraiment to makoma sage makambo etali biso te to communauté to changer moi muke please ba mama ko ba papa to changer to tika makambo ezo kolisa biso te to tika makambo ezo sunga biso to zana makambo ebele ko sala to zana mission belé to luka to bunda pona mboka to luka to luka ngala lo ba toujours so lingo sa makambo so talata bana ozana bango otali ta bana lobi bana na sala bango na ko sa eloko te ngalo kana na bana na ko sa babi so lingo ba sala eloko te ko sala ngo pe mutute so ko teli ka bana na yo obite eloko na ko sala ngo te ponga pe na bana poso ba sala pe bana nga bongo nga pe na osebela te tonga so na fingi muto nga be so afingi ndeko nga ponenga tutapata so ndo to koma ko finga bat na ba YouTube ko finga bat na ba Facebook yo be mo ko ezali ba finga o to lo na ngo to bukati ozomona na ko sala nga video ya na ko boya te avocat moko abenga lelo avocat moko ya congolaise ya une sœur avocat benga abita nga Sylvette please communauté na biso ba yo kate so biso to lebito loba bazolo bana biso ke no to yebi ebele nenge ya wana avocat benga lelo avocat na benga nga na tongo alobi na moni video na yo etamboli soki biso ba avocat pe to zoloba communauté zo ya na sima na so ba ke no bino boloba ka trop bozoloba trop bino ba ki connaît tout ba loba na avocat ba loba neke bino ba ki connaît tout bonika ko lakisa bato ozomona et pourtant mutazo ya na makanisi ya ko sunga mais biso tozo rejeter po tozo mona ke ya yebi nyonso oka ye po sunga biso abina nga leki na nga soki moyen zeli nengo saki video zonga osala susu video mususu po aider batu yes papa daddy eza loko moko eza sérieux na communauté yes ya ko cher ngo na communauté na biso makambo eza sérieux tozo ngo likolo tozonga liko na ipsino bien na mboka moko bakangi 4 filles na otanga te naza besoin natanga te ba information na otanga te bakangi 4 filles ba pesa bango 2 mois bazui bana bakangi bango ya une fille na mboka moko libana en Angleterre ye ba eko tikele bana azalaki comment na ko ba child care aza muto atala bana mazaki na image wana na phone na ye azaki na image wana phone ba eko tikele bana moko na ndaku na ye kwa kinge wana na mboko te na libana mboka na Allemagne na mboka Allemagne batindeli video wana ba yebisi que azaki il fallait azwa bana moko atala bango siko bano ya azwa ki atala bango atiki ki telefone na ye bana o batikele ga atala bana wana bake fongola image wana tango ba fongoli yango quelques minutes après mbila yaki na ndako mwana mwasi wana ba botola même bana na yemoko magam na loba expérience loko nga na yebite na loba ngoto na loba parce que eza batu ba benga po bazongeli nga po ba yebisa que non regarde ce qui s'est passé biso ko le kana média te yo loko ozoki courage le kana média zonga o lobo expliquant ya une fille camerounaise en Londres akufi karapona video wana yeba fongola yango atalaki yango na ko talaki mbila komo bengisa ye esali ye ko banga akene ko miboma amibomi po azobanga samba akesuka na boloko donc eza eloko moko eza vraiment sérieux na tante na gozo ga tana ngate na minute to samedi na mbongo ke ménage na ko ke ménage na ngata na Canary Wofa na ko cha film na nga na otala na bana na nga ménage to na ngai pona ko leka pona ko conseiller ka pona ko aider communauté to tika ba biloko ya mabe to koma ko encourager biloko malamu please to encourager muninga sala eloko bien ole to cher ka ba biloko ke non ba bêtise bazo bebisa via mwana so moni muninga fongoli shop to kanga ta shop wana ba photo to ba notinda shop mo fongomi côté ya Tottenham shop mo ko bino so boya pasteur mo zo sala convention na peut-être na côté Edmonton bino no so bobo ni ko cher convention na Edmonton to ya convention Edmonton
Ou bien ce moninga ça le logo moka bien. Tous le logo on a tout partagé. Mais pourquoi tu partager baninga t'étant moninga à mati, moninga mati. Ah, moninga zaki peut-être boy. A comme une nurse. Ah, félicitations. Pourquoi moninga comme une nurse? Ah vraiment, toi encourager moninga. Toi bisous sur na Facebook, toi tu as photo moninga na Facebook. Toi tu as moninga Facebook. Ah, moninga na bisou congolaise. A comme une nurse. Ah, nzamba pambola. Eh, mon lolo parce que tu comme la nurse, ba infirmière dans la communauté. Pourquoi tu ça la ngoté? Moninga comme il a commencé à la banque. Ah, moninga na biso congolaise a commencé à la banque. To se pela pour to tchon na Facebook. Eh, to comme pe na banque ko to koti pe na banque. To ça la ngoté. Soki ezaka ba finga ki moninga, ale biso no so comme susu. Yebo comme bakisa yo. Azui apusa malheur ya baninga et comme bonheur pour na batu mususu. Tant moninga zolela na communauté batu mususu ba sepe. Ba ninga ba mona moninga na lela. Ba papa sepelara. Ba zo ba vidéo ba ninga ba partager. To comme luka ba view na ba passer ba ninga. Pourquoi to luka ba view? Ba view na ba passer moninga zolela. Bo éviter pourquoi situation zoleka. Pourquoi zoleka na situation wana. Bo ébi cause ya situation wana te mais bino bo seka. Mikoloko ya nzamba otuna biso belé. Hein? Mangemba fongoli branche na East Londres awa na Cannington. Mangemba fongoli branche. To check on a Facebook. Ce que j'ai remarqué, ceux qui na chema kambuya, oh nzamba sali, na oza moins de like, oza 4 like, 5 like, 6 like, ke nzamba sali. Ceux qui na che photo, na oza 100 like. Siko na nzambe na ngai. Bongo me bisanga mo banzambe pa makamanzambe bo tshila nga 5 like me makamanzambe bo tshila nga 5 like so na che photo na nga bo tshela 10 like me wana eza mabe komi lisumu na biso nzambe vomena poster so ta photo te pona komi ko banga mangemba fongoli branche église ya pasteur Otis Konseza kuna a osala ba live chaque dimanche muto partager ngote to komi ko critiquer ba pasteur abatu. To comment critiquer ba sala nzamba ba mama pasteur bazo sile bazo sambwa na makamusto musu ba yebite so to zuka sija pasteur biso nyonso ate bango be balekisi ah so ba mama bonza oh bango mabonza wana nde tuzala ngo makasi mais soki kaka ba tindi ke no kingani omona kita finga kingani yo tolite kingani na finga kingani biso nyonso to sepeli a pusa alaksaka nini yenda la tarakitoko yenda sala kitoko yenda sala ba bote bien. Ils nini to kolisa motema mabele to kolisa motema malamu to kolisa motema bien so to kolisa motema bien nzamba osunga biso nzambe Kongo eza mabele o nzambe mutapambola ngo nzamba lingi mitema na biso ebonga so mitema na biso ebongi nzamba no toza ba Congolais toza pepe moko beni toza beni makasi nzamba apambola biso ebele mais eloko ezo sala makama mabe mingi po mitema eza bien te to fongola mitema to lingana amour unité so to tamwe na amour unité ngana loba toujours hein Kongo eza na pasi. Na boy na ngate Congo eza na pasi mais ceux qui lelo biso to se décider malgré Congo eza na pasi wana malgré Congo eza na pasi ceux qui biso bato Europe to lobby to sali que non to za na bolingo to lobby to fongola compte bancaire moko to chaka peut-être 10 euros to personne des exemple à Londres to fongoli pena compte bancaire moko to lobby que non na mutu moko na bolingo to za ngo Congo to chaka ta 10 livres to 5 livres 1 livre communauté na biso to fongoli banque to za sincère ba sali makambo wana mutu to repesa carte wana za sincère to fongoli banque to che 1 livre to lobby que non chaque fin du mois congolais no so che 1 livre na chaque fin du mois to keta la orphelinat makoko na monga fula bata Paris ba lobby que non biso ne to za ba to no cha euro et ce qui 10 euros na fin du mois to keta la orphelinat to keta la nani papa Sonzo abela akuna na Congo ce qui Belgique a lobby que non biso kuna to zui to rozoba orphelinat ba veuve nyonso na Congo ba mibali batika peut-être ba artiste ba papa dudu batika ba se ba le moloto to lobby que non Allemagne kaka s'occuper na bango Congo passe ezalate to biso bata poto to aussi ça passe à Congo so to bito to lobby que non to lingite to nani bato wana bazela biso loka bango balingo bongisa Congo te biso moko to cédé to tcha ba 10 livres to tcha ba 10 livres à Londres pamba asangisi ka 10 livres na ye osomona to sangisa ba 10 livres na biso to ke na to rosunga na biso Congo soki yo mama o lobby que non limba lobby que non ngani na sabo na ndo pesa nga 100 livres na ndo pesa na orphelinat chaque mois ngakuna lobby que non oh petit c'est Laetitia yo zo 30 euros tindra quelque part OK na quartier monga fula bana Paris bok neto bagé bandal c'est Paris to zi bana Paris bino bana Paris bo so ki par na commune ya bandal na chaque mois bo télé bisa bataki mbondo bo kabola baloso pas ezalate
na éviter son okosa na éviter vraiment bon contredire nga tozi ke ba tozi ka ba na Paris bino so bo sangisa ta ba 1 euro 1 bo sangisa bo sangisi bo tini biloko na bandal ba kabola na liboso na kimbondo wana bo zui bo pesi ba los bo pesi ba sukali bo pesi ba dos ba lia ezanga te ozomona tozi ke non ok bana matete tozi ke to pesi mo exemple depuis que non almana so ki parna bana matete wala to sangisa biso mo to sala na Congo pas ezala te to biso to aussi ça passe à Congo to aussi sango te na sens que nul mais l'essentiel que no sens na sens que ceux qui to repesa mo misala te mais ba rozanga ro liate ba rozanga ro melate bana wana ba rozanga te même bilo la classe bana rozanga te to bi que non ok bana bandal to sala conteneur pour na bana bandal nyonso mais quand nous ça na bandal bana bandal nyonso ça na poto bo ça mbongo bo sala conteneur chaque outil nyonso to che conteneur na kitoche conteneur na kishase to kende et quitter la peut-être na kimbondo to et quitter la peut-être na terrain municipal batu nyonso ba ya boya ko zo bilamba ba uniforme boya ko zo ba uniforme bana matete to kitse ko zo na super lemba pe kitisi wa yepe conteneur bana boya ko zo ba uniforme fele c'est to sali makambwana biso to ko aider Congo bana biso ko tanga bana biso ko lia ba fele na biso na ba kulu negosila te bato musu ba kozwa te parce que oya munazolo ba bien que non bato a motema malamu bato motema malamu soki bazali toza bien organisé et rosala ma simba na Congo ezane bato motema mabende que non bazwa te pani parce que mutaza motema malamu akiti conteneur ayebi ke loko ane eza été eza ba ofele ayi bango pona nini neti nga na yebi que non ne na sala makambu ya fondation soki mbongo eza yanga te pourquoi na osimba ngo mbongo eza yanga te bapesi nga mbongo neti bato musu bato bele baza bayedanga bato bele baza bapesa nga mbongo pona fondation na kesunga ba orphelin na zora ba mbongo batu na zi mbongo batu na kena na Congo na sali na sepana na bikeza lisumu mbongo bana na ko liango te eza mbongo na ngate bapesi ba sunga babola nzamba la bino yeba bino abi tant na zanga ki mapa bo pesa nga mapa tant na zanga ki lamba bo pesa nga lamba tant muta pesi nga mbongo na ye na ozwa mbongo na ke pesa ngo fele ke non nzambe kanisa muta pesa ke ngala ko ozwa mbongo te fona za motema mabe na za awa bana nga bazolia bazomela mais mwana mona Congo aliete ba pesi nga mbongo na ye na ke na biki no te na opesa bino te na osala bino boete mbongo ba pesa nga ke non na zonga mona lia nzamba osepela na ngati please bande wona ngato changer miteme ko mapeto to lingana unité kota to lingana pe makama buzoba to diminuer makama buzoba na communauté to tika buzoba to tika vidéo ya mabe to tika partager ennemi elo mona ngina baksa na komi na suka ennemi à comprendre le diable à comprendre que non batu batela sur film à porno te diable à comprendre que non ceux qui m'ont la film à porno azomona ngoneti eza mabe passer azote ki botala pornographique botala te botala porno te za lisumu et marabe esprit mabe batu neso bakima batu etebele balinga sous film à porno te bazo banga ngopo et ali sumu mamini mabe mais diable a changé stratégie a changé stratégie na ndenge ni biso do comprendre bo baza bana nzambe bo comprendre ngelo na oloba a changé stratégie ba komi ko sala ba vidéo ya bolumbu ale batindeli otango zo talango nenge porno ezai ko sala mabe nenge vidéo ya bolumbu na pesa loka mabe bongoti po déjà moni bolumbu muto yebiete o mona tozana droit mona ba bolumbu ba tuté toko mona ngote oza na malédiction so moni bolumbu muto eza oza maudit oza na malédiction diable a changé ka stratégie a ça il est le retour que non botiki ba porno ba film ba porno tamu la sousté allez ba changer stratégie ba commence ba bolumbu na ba communauté muta sai na bolumbu na ya tinde bino tango zu vidéo bolumbu tali yango eza otali pornographique otali porno vidéo bolumbu mutu mususu yo tali yango fongole otali ozuita go tala ngo ozuita go ya kwa dimira ngo sepa na ngo o memi lisumu otali pornographique nengo tali ngo te na TV mais otali ngo na phone na yo no te batinaki bapandaki na kingandi sango po akena osala babimaki na garçon moko boye garçon na sikoyo azuye a sali sko photo a sali ski vidéo botala kuna ne basambwisi yo ke go tala ngo na tant en sens que yo pe otala ne basambwisi muninga oyebite ke no otali malédiction ba maudire yo eza malédiction diable a changé neka stratégie botiki kota la porno na TV mais beaucoup monta ba porno comme landa bino ba portable na bino bozoye bateke porno et landa bino ba portable no malédiction comme landa batu mususu masumu mususu akoma ne go boya atika na masumu alibane ngai masanga na melakata base baninga na zwara te
oh nini nazwaka te mais ka bavideo baotindeloka na ndako ntango ofongoli yango kaka otali yango omemi lisumu ya ofele eyekolanda na ndako masumu ekomolanda na bandako. J'espère que vous comprenez. J'espère que vous comprenez madame lobby. J'espère que vous comprenez que madame lobby que non porno diable a changé de stratégie. Porno ils ont sur la TVT et ils ont sur la vidéo T mais porno comme le téléphone que non kingandi que no baby ça qui va bêtise va filmer va tinele otali no porno. Nanda ko no otali porno. Donc to comme sage to fongola misu to za na babana na bandaku. To na babana to za na besoin mabale eza suna bakimia te bafamille eza suna bakimia te biloko mosusu tozomonaka ke non olukoki echasse bademo bakotaki basalaki papa ntango ovandi otala makambo buzoba wana ozo invite milimo mabe na ndako nao mama ntango ofandi otala biloko bongo ozo invite milimo mabe na ndako no kimia eza nini ntango yo oza na mwasi no na ndako mozoki etalaka babolumbu ya kingandi kuna mosusu bala yo fille wana yo papa oyebi koza responsable oza na mwasi no na ndako balakisi bolumbu peut-être ya fille wana yo otala ngo poani yo mto wana mwasi na yo otala bolumbu ya mwana mutu po bapande yo otala bolumbu mutu musu poani yo zotala ngo atoko za mwasi to est-ce que biloko bongo tango tali yo est-ce que kimi ezala ndako na mino ezala ndako na bitu te kimi ozala te parce que eza comme si on invité mama be kota na ndako na bino parce que so ozomona babolumbu kuna ya mabe ozo sepela na babolumbu mabe olobiti na taki na porno te nga atala porno te eza lisumu mais tango tali bolumbu ya mwasi moninga omemi lisumu kimi ezala ndako ndeni e ozala te kimi ozala te parce que yo otala bazo sepela na babolumbu bato mosusu mo olingana masumu to olingana mabe te. Faut tout comme diable a changé ma stratégie na bandenge belé bana na biso to tikela mon téléphone 24 heures sur 24 na bandene bandene lobaki nini téléphone nanga na ya bana nanga eza connecté na connecter téléphone nanga na ya mwana nanga na connecter ngo à partir à apo na yebisa e musu pe ko sala ngo yebisa no pe mwana te mwana yebi nete ke non o connecter mais ngai na mwana nanga yebi ke na connecter na yebisa ke non eloko no suma be o kota na téléphone na yo na omona ngo donc so ozana ba friend bo betaka masola buzoba so ozana ba friend batinda ba mabe kebisa bango ke non makamna so tindaka ngai mwana nga même ba appel nyonso soki téléphone mwana nga leli e ko sonner pa nanga mutu no sabengi mwana nga e ko ya pa ngai ngam na ko mona ngo donc soki na yambi ngo te yeba ko yeba ke non il faut na yamba so ke non wana friend nanga wana camarade nanga na connecter phone nanga na mwana nanga na sala ngo bongo na connecter à partir parce que tozana ba téléphone ya Apple iPhone tozana ba téléphone iPhone na connecter à partir à iPhone kuna na centre na foutre la ngombongo chaque mois ndenge na connecter donc bêtise ne se code na fana mwana nanga na mona ngo siko mwana arobanga otala biloko bongo te ba parents toza trop busy na Facebook toza busy na Instagram toza busy na WhatsApp toza busy na ba live tant toza sala ba busy bongo bana kunale bana pe bazo beba bango pe bazo kende bango pe bazo tantango maman yaka o contrôle même pas téléphone à mwana batu musunde bazana ba vidéo ne koti à travers bana mais ya yebité ba parents belé tozo tango fanisa bana te to solo na bana non bana mwana banaki aude classe na tango ozonga simbi téléphone aotala makambe akangami na chambre mwana okanga na chambre akanga na chambre aya suko so ba parente soka ya wuti classe aya koti na cuisine ali etanga lia meli asongi camarade moko sala accès link moko bi link na sozo tala ngo ondo mona ga ba biloko moko ya boye ba biloko moko boye salama eza nango ba bengo à la page tozana la page totala ba biloko à la page makamnyo so OK camarade on attend so bebisa mwana kana nzela téléphone mais biso parents so ko ye mwana ba koti ali amela kina sha bana ko tala yo zo kipete yo zaka na Facebook yo zaka na WhatsApp ozaka ni conseil gratuit ba maman tozora tant ko yo ka banga conseil za pona ba mama biso tozora tant ko yo ka bana biso ba parents belé to komi na ba problème ngala lo bien ko pona na pesa ngo conseil parce que e comme la kingai nazaki amsusu nazaki mingi mona téléphone au moins na ofanda na makamona na loba makamona ngana vivaka yango na partage ngona bandeko po biso no stozo maele nazaki mingi trop na téléphone moko musu mona nanga mwasi libosa ya ayebisanga mais po ni soto solola na yo olinga solola na biso te pourquoi za toujours na téléphone ozara toujours soto ye to kuta toujours na téléphone olinga solola na biso te na ebite ezolia mwana na ebite peut-être mwana zo na classe
C'est qu'est-ce qui s'est passé entre elle et ses amis. Peut-être moi, j'ai besoin à partager avec maman. T'as la journée, les kaki boy, na sala ki boy. T'as les comme komelenga. Mais moi, na sora ya kutanga na téléphone, na solo là, na solo là, bien sûr, na WhatsApp, na WhatsApp te, na nini. Mais moi, na azong singa na nzela na mam, ozara toujours na téléphone. It's not good. We want to talk, tongito solo la mam. Depuis wana, eloko wana, e réveilla na tika. Moi, nanga, attends, na solo na Bill Clinton. Soki moi, nanga, yabi mam. Togo solo la, na kitara téléphone. Na yipsi moutona yoroze, la fona yoka moi, nanga, parce que na yabi au moins, nanga, zo lekate. Na yabi te loro, peut-être moi, nanga, linga lobelanga. Donc, ma parent, tout comme un peu éveillé, tout la mouka, pour na banana, bisu ba maman, tout la mouka, tout tika, trop discussion na Facebook, tout na WhatsApp, bilo quoi, na c'est un des autres causes, bisu ba problème. Aujourd'hui, que l'eau, surtout na Messenger, nanga, aujourd'hui, que l'eau, vous partagez. Est-ce que tant que vous partagez, on a boyé baraté que non, net aux autres partagés, vous avez cause nangote, tu as ni nangote, et que cause bisu nini, et que ça la bisu nini. Tant que monique, autre les locaux, et zo édiqué nangoyote. Est-ce que tu as na bisu ko lo, au long nangoto, comme nous, mouton, moni maman, nga linga nanga biloko yo, et ça là, et encourager. Ce que l'on veut encourager ngate eza fon na yo za na droit ko yebisa muninga ke no ngai loko na sepe na ngote na lingi to tindela ngango oza na droit na ko loba pour se défendre peut-être nga so na yebisa ka fi wana ke no na sepe na loko tindela ngate peut-être na se retrouver dans la police ta mais loko na loba ke loko te ba moninga pe na zaka suspect na makamwana nyoso vraiment tous habiter faut peut dans lobby pena mingi moi mingi en tout cas bolimbi sanga parce que ezalaka moi mingi tungi senga puis ba dogma ko loba ke na bes bla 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 yango monenge na fale na zonga na sala puis ya avocat moko ya moi sinda benga binanga to loba na communauté mais communauté ezo rejeter biso so ba ke na to yebi mingi bon OK to va na mboko to yeba na biso ba loi te to sala biso n'importe quoi ndenge to lingeli mamno to sala ba fingi muninga ba zi photo muninga ba partager ba bike muninga za ndumba yebo ozio partager ba bike kingana za ndumba ozio transférer mais mutona soka memi bino ke no akela accepter ke no oyo ba fingi ngana za ndumba soki minute lo échanger na parlement lo échanger pour na ba Facebook na ba ni parce que ba comprendre que ba déguer ça la mingi na Facebook na ba WhatsApp ba déguer ça la mingi ba changer loi donc to keba to tika ko partager to tika ko chabo elonga muninga ba fingi yo ke chona na Facebook na yo est-ce que vraiment okoko ça si connaît na za boy na c'est une vérité ba tout monde mi balé ba vidéo na sala ki lobby ba ke changa na YouTube ne na za boy so boke na YouTube okoti bo mona na YouTube siko ba to na mi balé o ba chenga na YouTube moko a chenga komi que non bazo ka scandale bakangi ba congolais oyo bakangi ba congolais pona ba photo ya WhatsApp wana na video na sala ki lobby bakangi bakomi que non bakangi ba congolais pona ba video ya WhatsApp mutu mo achenga déjà na YouTube kuna deuxième personne lelo lisus ba tindelinga message bakomi que non bakangi fi oyo mbila akangi fi oyo bakangi fi oyo na ba video ya bolumbu na WhatsApp na ye est-ce que muto ya chenga na YouTube wana est-ce que bino mo répondre nga azaki na droit a changa na YouTube akoma message abon ke bakangi ngai na ba so boke na YouTube otala na pesi bino si je boke na YouTube beta ke no bakangi fi o na ba photo ya bolumbu na WhatsApp so boke si ko muto za temba kota na YouTube amona ba ko ngai ba chenga image na nga video na saki lo ba komi ke no bakangi fi o na ba photo bolumbu na WhatsApp penza communauté boye bisangai est-ce que makamwa sali penza est-ce que ngai bakangi na ba photo bolumbu mais pourquoi muto ko ke no bebisa image na nga bongo na YouTube pourquoi elo ni na sali lo rote pona kozanga mayele ayebi luate na okangisa ye sikotanga na okangisa ye bino woloba ke no aza motema mabe acheki muninga na ye na tanga pasi mais tango ya komi komo na nga na ba bêtise na YouTube na moni mutu moko te alobi po komi yango so bozana te boke no beta na YouTube siko bakangi mwana mwasi ona ba photo bolumbu na WhatsApp abambinga na YouTube wana mususu abambinga ke no scandale bakangi ba congolais na mbila pona ba photo ya YouTube deux personnes bakominga bachenga na YouTube bakominga biloko bon siko bango mi bale wana soki na fundi bango bakangi bango bolo bakena za mwana mabe na motema mabe non bango basali eza
against la loi basali oyo eza contre la loi bakoki kosala bongo te sans permission na nga bakoki koma babétise wana te siko biloko wana fona silisa yango esila na communauté na ofunda bango na sina zuba image na bafoto nango lundi kwatu na ozonga pa mbila wana sambisa nga po nazobenga apesa nga telefone na ye te na olanda te yaya fona landa kwa kokoma bakoma bongo na bêtise na komo na nga te ibiloko so tozaka ke omone eloko esunga kongole te mutu asali mabe te kolanda ye te so na landi ye te ekosala ke so na landi ye te so na landi ye te akosala ngo pa mutu mosusu vome na stoppe ye moni eloko fo sunga biso moninga na bimi na media mpo na stoppe mama so omoni video etali to kotala ngo te batebele j'espère que bayoki bacomprendre nga batebe bakozoma yazwi mayele bastoppe batiki bakosala video te bakoma kobanga bavideo mpo na bimi na lobi mais siko wana soki ndenge akomi ke non ke bakangi fio bomoi teke image nanga ezobeba tala naza mutu naza reconnu naosala la fondation te boboza na place nanga naza mutu naza na fondation oyo esungaka bato ya maladi ya cancer kote mosusu nazosunga baorphelin bana mikie sikoyo image nanga bozopesaki bapesi ke no bakangi na bafuna bolumbu bato bakomonanga ndeni omoi teke image nanga ezobeba image nanga mute ezobeba mpo mosala nanga mpe bobebisa ngo bobebisa mosala nanga parce que soki na report yango te mbila koloba nanga ke non omonaki biloko ya boye yo moto osala mosala oyo pourquoi oreportaki yango te pourquoi olobaki eloko te ntango omoni eloko ya boye mpo na olobaki yango te donc seke yo mpo accepte yango so nalobi yango te mbila koloba nanga ke na accepte babétise wana ke non bakoma nga bongo na youtube ke non bakangi ye na bafoto ya bolumbu na whatsapp mbila koloba akokondane ngai nakoyebisa ngo bachange sujet te fo bakanga ye mpo soki asali histoire ya lokuta na kombo na yo ntango alinga forme histoire na lokuta na kombo na yo bato bayeseke na kosala yango te parce que bakangakaki ngandi so nde bakangaki ngandi ye bakokanga yo mpo ye bokomi na kombo siko biso nde fo tokoma kostoppe bachroniqueur na bachroniqueuse wana bazoi na babiloko ya bilukuta na bakombo ya bato ngai na kostoppe te na si nazoki baimage naozelaka mbila wana nabengi ye nakolakisa bino image nabengaki ye nazwi ye te mpo nangi na report oyo nyonso namoni na de na minute nangi na report yango nazwaki ye te nazonga lundi kwatu na polisi ngai bibotala makambo esala kaka lokola nalobi vérité mais tala ndenge makambo ekoma ozongela nga comme ça mbila wana azoba image atoza na Belgique atoza wapi bakobenga bakoyebisa ngo ke non mutu wana nde aza mutu azokoencourage ki bao babebisaka bana mike na bakotanga kombo bao babebisaka bana mike eza bajare ya bato wana nde eza bango nde baolinga bazoencourage parce que la fille est sortie pour dire la vérité mais bango babongoli message na ye na ndenga mabe il faut na sala ngo pona protéger kombo nanga il faut na sala parce que ne bakanga nga na image wana so na tala image wana j'ai dit fondation nanga nge kangama enge kangama na msuna zona lala te na kanisa nzambe nanga pesa nga 10 livres orphelin mo bo nenga za baliete na lala te na kanisa orphelin na kanisa ke no ate été zoya septembre eza kala mingi te ba oza congé ba ozonga classe nzambe na besoin na zata na moi 10 cahiers moi 10 bic attends encore ça 50 orphelins te na za besoin ta na pesa ta 5 personnes ta ba cahier ba bic na ba sac souci na ngana wala na mikolo yangwana ale siko ba okanga fondation pona mutu mo alinga sala nga luka ba atala ba vue na face na YouTube non na go accepter ngote na ziba imagine na ofunda ye muto nyonso onga na sali video ayena message ya complication aye ko contredire makambo onga na lobby na capter message na ye na kena na mbila na wesa mbila ke bao baza parmi bato bazo supporter ba bêtise o ezo sama na communauté biso ngi to stopper ngo mais bango baza ba parmi bato bango ba supporter ngo comme ça so to commencer la bongo to ko monsunga na bien na communauté comme ça bate belé ba rotika to kozoma yele ya rozonga siko na nzela siko so makambo komi bongo Kongo wana ko bonga Kongo wana ko bonga parce que oko zo comme na ngato ke chonga na YouTube ke no nazo sala biloko ba mutakala ya bêtise c'est quoi ça nazo ba pasteur balandanga nazo ba tebele ba monanga baleki ba monanga ba exemplaire siko leki mususu bale bana na biso bafana na poto bakota YouTube mingi te ako monanga photo la bi yes Sylvette asala makama boende komponi atali atate amonika bi poni yes Sylvette ba sujet po ba nyoka bolongo déjà atindeli ngo na WhatsApp mutatinenga donc bazo kabolanga déjà photo nanga na biloko bolumbu na WhatsApp
Si vous avez commenté na WhatsApp, vous mettez que comme on a raison bébé. Bah tu me souviens ah mais fille en a fondation fille en a fondation mais si comment on a sous fille en a fondation a comme si na buzoba non to boy ko sangsa buzoba na makambo eza normal. Ngana lingi na ya na communauté te pona luka trouble na ya na communauté pona sala makambo o mission ngana sala na sala ma fondation parce que na mona mission nza ma pesinga mais so mutenga nga bebisa mission nga ngana o succès na nzela na o sala ngote na o permettre ngote na o stopper mutuana. Donc vraiment message nanga ezaki simple na expliquer bino nde makambo elekaki botika ba video buzo boza ba papa boza ba mama botika kotala ba video bolumbu ezo causer makambo ya bolumbu mutu yo yebite eko causer problème na mbila eloko nyonso eza ya bolumbu eza la mwana mukeza la mukolo eza mabe mbila zo capter nyonso totika tozo sagesse to kola makama be to boire na mai to commencer makama normal makama bien to faire avancer Congo to yaki apoto luka poto zonga to kesunga Congo mais so to yesu to même ba bêtise na biso to sala lo to fa na poto ba indien so to continue quartier na fa na so to continue housing la bango to continue ba ndaku to continue ba car ba indien ba na ba car so na continue na quartier na nga ba car mo le kaka ba na mike ba indien ba 30 ans ba 35 ans ba na ba osala ba makama danger mais so to kei ba congolais to za moins na makama danger manga buzo ba to ze belé to ba congolais to a moins na makama danger makama buzo ba to ze belé please. Merci beaucoup pour la montée aux Alandinga. N'enga kana pesa toli, n'enga kana solo na communauté. Vraiment, na souki wana merci pour la montée à partager. On a go ça la part na communauté na sali yango. On a ngana ça na part na communauté na sali yango na pesi message nanga. O azana moto ya goyoka. Mais soko ko loba ke non loba kaka. Tanga ba okanga yo. Nde oyeba ko ozonga bate a Sylveta Lubaka. Mais toyo kaka ete mengape na kwena na iloko wana o Sylveta Lubaki. Ba bon week-end na batu nyonso nzambe apambola bino. Maman Nicole Yefa moi pesa nza émission kitoko sokende wapi Charles Koto Dieudonné Imambe Alino Bobo, la potier. Claudine Kino. Bobo, la potier. Miss la Congolaise. La lota potier. Claudine de Quintario. Mugana Mamina Mona Mascot. Oyaka Kamona Papi Mubama.